motema ya bato na yo ete bayoka nzambe mpe kolo na ngai bakangolama babikisama mpe bapambolama na nzela na liloba na yo. Totelemeli nguya nyonso ya satana bakoki na koyenga kati na esika oyo mpona kodestabilize mitema na bato na distraction to na makambo ebele. Na kombo na Yesu tobengani yo satana mpe totindi yo bisika bikauki. Kembo masanjole epai na yo na kombo na Yesu Kristo nde biso banso tolobi amen. Tovandi na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Shalom bandeko. To pamboli nzambe oyo apesi biso occasion te totelema elongo na lisanga na bana na nzambe ya basali na nzambe oyo nzambe abongisi mpona tia na mosala na ye na mikolo ya suka. nakoloba mpenza mingi te, c'est juste moi introduction mpo efongola biso makambo oyo tokolobela pendant ces 2 jours. Lelo nalobi kati na esika oyo oyo thème na yango ezalaki que la femme est l'œuvre de Dieu. Tolobaki ete ezali séminaire to mpe bokutani ya koyekwa liloba na nzambe na bato oyo basi oyo balinga nzambe. Nakanisi sujet okoki kointeresse bato nyonso te. Po kolinga nzambe ekeseni eza na degré na degré. Moto na moto alingi nzambe na degré na ye. Po ete moto asalela nzambe eloko ya liboso kati na ye fo ezala pe bolingo na nzambe wana. C'est comme ça qu'on a koloba te que celui qui m'aime garde ma parole. Soko lingi nzambe te okwa kosalela ete. Et tolobi ete temo oyo ekokaki bobele kosepelisa bato oyo balingaka nzambe, bato bazala posa ya kosalela nzambe. Alors nalingi nalobela eloko moko moke na kati na kosalela nzambe. Nazolobela sur les terrasses de la femme sur la terre. Donc awa na se na mabele basi nyonso tozomona na bonzambe toyebi ke baza na race mibale. Alors ebongi moto na moto mwasi nyonso ayeba kosidentifie nazali ya race nini mpe soki na kosalela nzambe nasalela nzambe lolenge ya basi ya race nini. Alléluia. Po race en fait na français définition ya race ezala mwa bokeseni moke na oyo tozolobela na lingala. Po ntango bazolobela race na français bazali mingi ko-identifier race na oyo etali loposo. Po soki tolobi toyebi barace eza boni généralement bato bakotanga toyebi race noire loposo moindo, toyebi race blanche bamindele, rouge bachinois, baindien. Alléluia. Donc na français na elobeli ya mokili race bazotala yango na couleur ya loposo ya nzoto. Mais nzambe atalaka race ya moto na poso te. Na batre o biso tozomona te ke moto mwindo azalaka na suki ya boye, miso ne ezalaka boye, moto ya mondele azalaka boye te. Alléluia. Race epai na nzambe azotala nzambe azotala race lokola libota. Bato bauti na koko moko, ascendance moko, bauti na koko moko pe bakitani, mais plus ezomonisama na ezaleli oyo euta epai na koko na bango. Donc tango tozolobela race na kati na Bible nzambe azotala mingi libota. C'est comme ça ce qu'on lit dans la Bible, dans 1 Pierre chapitre 2 verset 9. Quand on a dit dans l'église, l'église va bengi yango la race des Élis. Or, tu as vu que l'église est composée na ba mindele te, est composée na ba tumundu te,
bato jaune te, mais eza composé na bato nyonso. Na kati na église oyo ya nkolo toza na mindele bato ya na bomoto selon le monde race blanche, eza na bato mwindu selon le monde race noire, eza na race jaune bato na Asie. Mais Nzambe azobenga église la race des Élis. Donc pour Nzambe, Nzambe ayebi race na oyo etali couleur ya loposo te, lolenge ya miso te, lolenge ya suki te. Alléluia. Po ete toyebi Nzambe asala moto lolenge moko, akaboli bango na mwa diversité na oyo etali bonzoto bamisu milaye mikuse mwindu ndenge na ndenge. Mais Nzambe pona ye amonaka bato na race ya bandimi na race ya bapayen. Alléluia. C'est comme ça boyeba yango kitango tokosekwa pona kokende na lola tokozala bamindele te, tokozala bato mwindu te. Bato oyo Nzambe asunga ete bamona makambo oyo bazwa au moins image ya makambo oyo bamona ke na lola toza na nzoto mosusu. Balobi un corps transparent lokola vert, hein, lokola vert kitalatala. Alléluia. Soko otali na Bible, Yesu Christ azobenga bato mosusu, alobi na bango race de vipères, tope race de serpents. Dans Matthieu chapitre 17, verset 17, tu veux kotala yango. Matthieu chapitre 17, verset 17. Dans le Bible, race incrédule et perverse, répondit Jésus. Jusqu'à quand serai-je avec vous? Jusqu'à quand vous supporterai-je? Amenez-les-moi ici. Amen. Yesu abengi ba yekoli na ye moko race des incrédules. Donc libota ya bato yo ya mitema makasi. Donc tant tozolobela race po awa tozolobela sur les deux races ya basi kati na mokili to pe libota mibale ya basi o baza kati na mokili. On tozolakisa ke na bengeli ya Bible race eza obisi tokanisaka te, mais eza plus libota. Na tangi lisusu na Matthieu 23 kolo azoloba boyi. Matthieu chapitre 23 verset 23. On ne sait pas ça, le verset que je voulais chercher. Il y a sur le binabato, race de vipères. Donc, il y a sur le binabato, race de vipères, non pas pote, nyo kande aboti bango. Ndenge tomoni bato misusu baza na fausse doctrine. Ndakisa ba branamiste, bazolo ba ete kaye abotamaka na nyoka. Po Jean-Baptiste abengi bato moko race de vipères, yesu alobi na bato misusu race de vipères te. Alors tango bazobenga bato oyo race de vipères, Nzambe azomona bango à cause ya ezaleli oyo ezali na libota na bango. Eba ezaleli ya bato mabe, race de méchants. Donc 33. Donc et pas la Nzambe. Nzambe azotala race ezokolandisama na bato bauti epai na koko moko, mais bango nyonso bazali pe na ezaleli moko. Lolenge moko ya kovivre, lolenge moko ya kosalela. Voilà. Na Matthieu 23, 33 alobi, serpent, race de vipères, comment échapperez-vous au châtiment de la guerre? Donc azolo bana batoyo basali ya mabe abengi bango race de vipères. Eliko lo bate bato na bazalaki banyoka. Eliko lo bate babota maki na nyoka, mais bazalaki na bizaleli oyo ya mabe. Yango kula so identifier bango ke basa bato ya libota ya mabe to pe bato ya libota ya nyoka. Alléluia. Okomona pe na Bible babengi
bato race ya Abraham. Alors ceux qui babengi bato race ya Abraham, et quand le baete nzamba zomona kati na bato ezaleli o ezalaki epai na Abraham. Pour être même Abraham, ceux qui totali na race selon mokili, Abraham abotami na libota oyo pe ezalaki ya Israélité, libota oyo tokolo balelo oyo, libota lokola ya bato bautaki na Babylone, donc tolo balokola lelo ba Irak, ba Iran wana. Nembo kasika Abraham autaki. Donc race d'Abraham, et ça peut être Abraham azaki na ezaleli moko ya kitoko Nzambe amonaki yango ba oyo nyonso bauti epa na Abraham baza na ezaleli wana. Alors tolobi ete race mibale ezali ya bato kati na mokili ya basi tozolobela ezali race ya Sarah et na race ya Jezabel. Alléluia. Donc Nzambe azotala biso na mokili azomona ndenge bovandi awa ke awa nazala bato misusu bazali ya race ya Jezabel. Ezana bato msusu bazali libota ya Sarah. Amen. Sarah Nzambe azwi lokola modèle ya libota ya ba oyo ya sepela oyo ya pona oyo ya ndima. Totangi na 1 Pierre chapitre 3 verset 6 toujours plus tard. 1 Pierre 3 6. Voilà, natangi na kombo na Yesu Kristo. En verset 6, natangi na noa balobi. Comme Sarah, qui obéissait à Abraham, et l'appelait son Seigneur, c'est d'elle que vous êtes devenus les filles, en faisant ce qui est bien, sans vous laisser troubler par aucune crainte. Abilokola Sarah, wazalai kotosa Abraham, bezalai kobenga enkolo. Ezalinde kouta na Sarah, epai na Sarah nde bino bokomi bana. Tango bozali kosala o ezali malamu, na komitika te komi bangisa na makambo nyonso ekoki na koya. Alléluia. Donc Bible ezotalisa biso ke bato yo nyonso bazali kotambola na kotosa Nzambe na kosala makambo ezali ya bien. Nzambe azotanga bango bazali bana ya Sarah. Donc Sarah komi modèle. Aza modèle na oyo etali kondima. Aza modèle na oyo etali elikia. Nzambe azomona ye modèle na oyo etali elateli ya ba mama. Bazwi ye modèle na oyo etali mosala na Nzambe, na oyo etali etinda na Nzambe. Alors bato nyonso bazosala ndenge Nzambe azosepela, Nzambe azobenga bango libota ya Sarah. Amen. Na soki na esika totanga kiona pona totanga kozonga mwa libandeli na 1 Pierre chapitre 3 na verset liboso to kita kino na 6e verset esika totanga. Balobi boyi. Basi botosa mibali na bino. Na tina ete soki ezali kati na bango ba oyo bandimela Nzambe te bo gagner bango na etamboleli na bino. Na tango bazomona lolenge na bino oyo bozo ya peto pe o eza réservé. Cela veut dire que boza bikota kota makambo te boza bato baza modeste. Pe bozala na kongenga o ezali ya libanda te. O ezalaka na basuki ya kokanga na kolata ba or na kolata ba bilamba ya kongenga. Me bozala na kongenga ya kati oyo ebombana na motema. Oyo ezali bopeto oyo moto akoki na kobebisa te ya motema ya kimia epe ya bopolo oyo ezali na motuya makasi liboso na Nzambe. Verset 5. Balobi nde boye na tango na kala basi ya basi basantu oyo bazalaki na elikia epai na Nzambe oyo bazalaka kotosa mibali na bango bazalaka. Lolenge moko pe Sarah oyo azalaki kotosa mobali na ye
Abraham azali kobenga ye nkolo nde Sara bino bokomi bana na ye ntango bozali kosala malamu. Alleluya. Ozomona batalisi biso mwa ebandeli wana lolenge ya basi moko boye balobi des femmes saintes oyo bazali kosalela Nzambe bazalaka basi oyo batiaka mitema na bango te na biloko oyo ezongenga na libanda. Bango mitema na bango ezalaka na bopeto, mitema na bango ezalaka na botosi, mitema na bango ezalaki na bosantu, mitema na bango donc kitoko na bango, bonzenga na bango, makamu na bango ya malamu, yango nde efandaka kati na bango. Pe bapesa exemple balobi lokola Sarah. Donc Sarah yende modèle, yende balobi yende boza bana na ye. Mais kozala mwana Sarah, kozala na race ya Sarah, soki ozosala makamu ya bien, soki ozotosa Nzambe. Alléluia. Donc eza libota mibale oyo. Mwasi oyo ali kosalela Nzambe amitalaka soki aza na ngambo nini. Po mutu akoki mpe azosalela Nzambe me nzoka aza na libota mosusu wana totangi te. Caractéristique ya libota ya Sarah balobi kotosa Nzambe, bazalaki sainte, bazalaki bato bavandelaki parire ya libanda te. Et c'est comme ça tozomona pe na 1 Timothée 2 verset 10. Tant bazolobele lateli ya mwasi que mwasi a séparé na ba tresité na ba ordé. Tres oyo ça plus très na ba rajout otobakisaka. Et Dieu fait que moto azala naturel, donc c'est-à-dire ndenge Nzambe asala ye. Bazala na ba ordé. Na verset 10 balobi qu'elle sépare des bonnes œuvres. Kaka ndenge toti kotala na 1 Pierre 3 que balata ne biloko misala ya kitoko comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu. Ndenge ebongi na basoyo basalaka mosala ya kosalela Nzambe. Donc baso ka Nzambe bakeseni na basi nyonso tomona na balabala. Alléluia. C'est-à-dire mokili ekolata ndenge elingi ekosala ndenge elingi. Mais basio basalela Nzambe ba identifier bango ke bazali kolata lokola Sarah, bazali kotosa lokola Sarah, bazalaki na kondima, bazalaki na likia, bazalaki ba santu, bazalaki bato ya bopeto, bazalaki chaste, bazalaki réservé, bazalaki modéré, bazalaki sobre lokola Sarah. Pe yango nde modèle ya basi nyonso oyo basengeli kosalela Nzambe. Alléluia. Donc Sarah azali kosalela Nzambe na ba limite. Limite ya parole. Nenge Bible lobi, nenge ya kosalela Nzambe. On ne peut pas servir Dieu. Nenge moto yo moko osepeli kosala. Alléluia. Alors, eloko moto ye tozomona na kati na kosalela ya libana basi ya libota ya Sarah batosala Nzambe. Nenge tolobi awa neteni ya liboso. Bible pesi na mwasi asalela Nzambe, mais Nzambe abongisi na beteni oyo ekoki kosukela na makao mosusu. Bible elobi Nzambe ata Nzambe ya ordre. Basi oyo baza lokola Sarah, ya libota ya Sarah, eza basi oyo bayebi kotosa Bible. Quand il prie, Bible elobi ete mwasi ifo azala na tete couverte. Alléluia. Mpona kolakisa elembo ke aza soumise na autorité moko boye. Mais les autres ont écouté dans l'église, le pasteur balingi basi balata susu baitambala te. Na éviter ceux qui peut total la les autres ceux qui peut toza susu. Et comme il passe au monde abat na suki naturel pour total la mèche modèle baba batie na mutu. Or, oya zana libota Sarah ayebi que moi sinyosu alingi ko prophétiser, alingi ko sambela Nzambe akolata voile. Alléluia. Au comme même verset oyo esika bapekisi pe mobali tango azosamelela te koti même esika oyo bapasteur bapekisi basi balata kitambala te mais bango ekoti bazokoka kolata te. Alléluia. Bango bazolata ekoti te. Oyo Bible epekisi mobali asama na ekoti mais mwasi balobi te alongola kitambala. Et raison eza nini? Balobi Nzambe apesa mwasi soki milai comme voile, comme eza égalité. Alléluia. Comme eza neti. Eza elembo, elilingi pour dire que
nzambe aza na posa makambu ezala na lolenge oyo wana. Amen. Mwasi oyo aza lokola Sarah ayebi que Bible le dit, je ne permets pas à la femme d'enseigner ou de prendre l'autorité sur l'homme. Aza mwasi oyo akosala musala toza awa eza mayanga ne mama ba kote ya ndenge balingi. Alléluia. Mais quand c'est dans l'assemblée générale, ou eza église ne tozalaka, Dieu ne permet pas ça. Amen. Donc basi oyo bazana libota na Sarah bayebi kotosa makambo na Nzambe. Amen. Maintenant libota mususu wana libota ya race ya Jézabel. Jézabel sur libota histoire ya Jézabel okomona na Bible batalisi biso Jézabel azalaki nani. À partir ya 1 roi chapitre 16 kobanda na verset 31 okokina komona. Jézabel azalaki mwasi ya roi Akab. Akab azalaki mokonzi na Israël, mais tango ekomi na kobala Nzambe apekisaka babala basi ya bapaya, mais Jézabel abalaki mwasi ya mopaya azalaki na libota ya Sidon. Donc Sidon soki tolobi lelo tokotanga ngo lokola azalaki libanaise. Alléluia. Shalom. Azalaki mwasi ya bapaya, mais ki mopaya oyo plus Nzambe azalaki kotela yango non pas par rapport à la race, mais par rapport à la boïbi Nzambe. Pour Israël, nous avons dit Nzambe à solo, les autres, nous avons dit comment les piquer. On dit que Jézabel azala jamais soutenir le prophète à Israël. Azala adversaire, abouma le prophète belé en Nzambe. Ce qu'on a dit dans 1 roi, chapitre 18, verset 4. Au moment de Jézabel, mais c'est là que ça. Jézabel azala qui moi azala qui aza mwasi ya mokonzi, mais na place atika mokonzi ya konza, yende aza ko influencer mokonzi na ba loi na o etali mboka. Et puis mingi aza ko influencer non pas na kosala malamu, na kosala mabe. Alléluia. Une manipulatrice. Soko tali lisolo ya liwa ya Nabot. Comment mobali oyo akufaki? Bazalaki pembeni, lopango na bango pembeni na ya mokonzi Akab mobali ya Jézabel, bazalaki na bilanga na bango. Mokonzi asepelaki asomba bilanga wana po asala biloko na ye. Tata wana boyi alobi o eza héritage ya tata na biso, ya famille na biso na koteka yango te. Mokonzi atiki na ye, ayebi ke oui, eza eloko mutu na kobotola makasi te. Mais tango ye na ndako ne afandi mawa Jézabel a tuni ofandi mawa bopwani ono kutu na ngai na somba lupangu ya Nabota boyi na ye. Abi oh mais yo mokonzi mo mofandi mawa abizala calme nga na opeso lupangu wana. Alléluia. Ye mwasi mobali nde mokonzi mais alobi yo zala calme na opeso lupangu wana. A monter kabal ba piéger Nabot ba koseli Nabot makambu ba yeko boma mobali oyo pe na sima ko boma ye mokonzi a récupérer bilanga na ye nyonso wana na tina na Jézabel. Alléluia. Jézabel a se distinga obi moto akoki ko se distinguer na malamu, donc asali makambo ko ya kitoko batu ba elekeli batu balobi non a distinguer. Mais Bible lobi ete ezana mokonzi moko te na Israël na 1 roi chapitre 21 verset 25. Ezana mokonzi moko te na Israël asala mabe lokola mokonzi oyo mobali ya Jézabel Akab. Et nyonso wana balobi azalaki poussé na nani na mwasi na ye Jézabel. Natangi na 1 roi chapitre 21 verset 25. Il n'y a eu personne qui se soit vendu comme Akab pour faire ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. Et Jézabel, sa femme, l'y excitait. Babi zala moto moko te atikala ko miteka na kosala mabeli boso na Nzambe lokola mokonzi Akab. Mais muto azali kotindika ye na mabe wana nyonso ezalaki nani Jézabel mwasi na ye. Alléluia. Mais sikawa Jézabel oyo avivaka la. Mais tango toye kokoma na suka avivaka la, mais komi na suka na l'ère église tomoni su histoire ya Jézabel. Alléluia.
Soko talipé, même Sarah, avivaka là, mais tout le monde a un Pierre. Déjà, histoire église de bandit, balobi te basi oyo, batosaka, basale la kanzambe na lolenge ya nzambe, zamba zotanga bango lokola, bana ya Sarah. Jézabel pe, aboti bana na ye, bana wana pe bazalelo, kati na église, ya onto bengi, deuxième race, eza ya Jézabel. Alléluia. Dans Apocalypse chapitre 2, verset 20. Apocalypse 2, verset 20. Yoka balobi boui. Je crois dans Kitatina 23, balobi. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu laisses la femme Jézabel qui se dit prophétesse, enseigner et séduire mes serviteurs, pour qu'ils se livrent à l'impudicité et qu'ils mangent de viande sacrifiée aux idoles. Je lui ai donné du temps afin qu'elle se repentisse. Elle ne le veut pas. Elle ne veut pas se repentir de son impudicité. Voici, je vais la jeter sur un lit et envoyer une grande tribulation à ceux qui commettent l'adultère avec elle, à moins qu'ils se repentent de leurs œuvres. Verset 23. Je ferai mourir de mort ses enfants. Et toutes les églises connaîtront que je suis celui qui sonde les reins et le cœur. Et je vous rendrai à chacun selon ses œuvres. Là, dans le verset 23, balobi, je ferai mourir de mort ses enfants. Alléluia. Mais si quand on a tomoni siko epai na Jézabel. Jézabel, tomoni kazalaka kana misala na ina nzoto akufa, mais Jézabel aye ko apparaître maintenant na eteni mususu na ngao mususu. Esprit à Jézabel. Alors, il y a une femme qui se dit prophétesse. Alléluia. Alors, il y a une prophétesse. Alors, il y a une naza prophétesse. Et alors, il y a une femme qui a frappé. Donc, Jézabel aussi à ses enfants. Jézabel a mis kotisi na musala oyo ezalaki ya yete. Nenge Jézabel abandaki kokota na ba responsabilité ezalaki ya yete nenge tolobaki lisolo ya likambo ya Nabot. Alléluia. Jézabel a mis kotisi na ministère. Oh, ceux qui totali na Bible, pour la lobby, je ne permets pas à la femme d'enseigner ni de prendre l'autorité sur l'homme. Mais, par lobby était, Jézabel a s'auto-proclamé. Basa Jézabel, Ezaba Soleloyo, a Telemi, a Mibengi pasteur, apôtre, bishop, a lobby a José la Zambé. Alléluia. Balobi naza contre, et l'on naza nango contre yo. Bazolo belana, ange de l'église. Balobi l'on naza contre yo, c'est que tu as laissé cette femme Jézabel enseigner. Et généralement Jézabel a pour se manifester, batike lienzela. Le long est commis pasteur, ce qui a commis pasteur, il faut ça là tout. Moi si na épée. À comme un pasteur, à cotiser classe, à banni pour expliquer. Sur les conférences à ma maman, à banni dans le mouké. Et c'est par Zéla Moubal, et m'a oublié que tu as laissé cette femme qui s'est dit prophétesse à comment enseigner. Donc enseignement à Jézabel, et ça pour amener ma bateau na séduction, séduction ligoloba, amener ma bateau na misala. Ya mabe kolongo la batu na nzela ya bosolo ya Nzambe. Voilà. Et ça na basi mususu oui na moni ba misusu parfois ba prophétesse so tozo mona mikolo ba apôtre ya basi. Parfois zo mona alati moi bien. Et oyo na zo mona mikolo ya poto, vous n'aurez pas l'idée. Moi ça télé encore ba cher ya mikolo yo ezali kaka esika oyo memi mikanda na se koto etikali vide. Tu as une photo dans le téléphone. On t'a lié la télé à moi. Comment on y a là dit? On dit que Moutupenda est normal. Ah oui, on télé mabou, il faut son abato. Les lambabou. Alléluia.
Et ça coûte une zélate, mais ça même dans l'église. À côté. Amen. Alors que bateau bateau c'est la Zambé selon race. Il y a Sarah. Bateau ça les Zambé. Zamba fongoli bango makambo belé. Mais ça na ba limite o ba ko le kate. Et ça na makambo Zamba lobe sengeli bateau ça. O bazali koto ça. Shalom. Et l'autre on to loba que mutuna mutu a comprendre. Zamba pesi basi misala ebele. Et je crois il y a monde tout la kati nesika o. Mais ko lingate na ko salela Nzambe na yo okota na ngambo ya Jezabel. Ngala solo kana bande ko mingi. Na ti me o mususu azoloba. Alobi bino bato biso to tika basi bate en tout cas tout ce monde makamuna biso. Moi si donc c'est la vie d'azoloba que moi si na hier comme pasteur mais azoko ko ali société. Alléluia. Azoko ko ali société. Ko ye pasteur ou pasteur. Na sekina voilà de comment azo bisanga. Abine tu vous avez raison quand même. Amen. La femme qui vient aujourd'hui à l'Ubino, elle a voyagé. Car à oublier car à Bono, elle a une émission. On est à Boulot, elle a une bico au lobby. Aïe, elle a pasteur sur le bail. Nous avons mené une tatine. Alléluia. Donc, ça passe dans la posa. Basi basale là. Ça m'a pesé. Basi basale belé. C'est comme ça que les Sikaoyo, et c'est ngeli batali sabiso. Na ba domaine ni, na bité ni. Et l'homme ni Nzambazo c'est là et pas une moisi. La femme est l'œuvre de Dieu. Zamba pesi moisi, il s'allait belé ba privilège belé. Mais Zamba lobité, yemo ko pe albi asa Zamba ordre. A pesi ba ordre. Oh ndenge même ba tuba ko sambele là. Peuple likamolo sambo, eza Moïse a imaginé ki angote. Zamba taïs Moïse. Abi tango ko kita. Bosalabo. Pe abeti cet alobi. Prenez soin de faire exactement selon le modèle qui t'a été montré sur la montagne. Abibo keba, kebo sala na bo kebi penga ndenge. Alexandre Bino Nangomba. Alors, tant que Moïse a été obligé à expliquer à la Kisato Atali Sakaka, ndenge Nzambe Atali Sakiri. Amen. Ce que tu dis ça la Nzambe, to sale la Nzambe, kolanisa Nzambe yemoko asengi to sale la. Pour qu'on risque au sali musala. Et comme il a souka, Nzambe alobi na tikala ko yeba yote. Maintenant musala ni so sala et qui zéro. Alléluia. Oko sala succès. Pour être Nzambe a fongoli bato na makambo belé. Oko sala succès à cause de la grâce aux anango. On soko tali na Romain, Bible ezotali sa ba grâce Nzamba apesi pa na bato. Nzamba poniti kopesa moi cité, apimeli moi cité don un miracle. Alléluia. Apimeli était puissance ya ba guérison. Apimeli était ba vision. Apimeli était ba prophétie. D'ailleurs au monde na ba assemblée belé. Mingi bato bazo makabona ko prophétiser za basi. Alléluia. Nous avons quand même l'exception ici, il y a même des frères où Nzamba c'est la prophétie. Nzamba pesi mobile. Mais où il y a pesi limite, Bible lobby n'allait pas au-delà de ce qui est écrit. Alléluia. Donc, et sengeli na moto, asale la Nzambe. Et ça na misalo zo sala, nego identifier yo soko za na race ya Abraham, topé ozana race ya ozana race à Sarah. Tope ozana race ya Jezabel. Moto kokina kobota manaye, tope akola na ye. Na libota na Sarah, mais à se détourner a commis na libota na Jezabel. Alléluia. Pour être Nzambe azomona libota azomona appartenance ya moto na libota na makambo yo zo sala. Lo lengo zo salela ye. Et l'icône va te dire que ça bota mate. Nzamba zota la nzamba zo mona bisaleli. Comportement na yo ya monde zo sunga. Nzamba mona soko zo sala ozana teni ya libota nini. Mais libota na Jezabel, alobi nzamba lobi ba bebisi bato belé, ba séduire bato belé, makambo belé. Ba sali ya mabe.
Mais malheureusement, le bien était, ce que j'ai contre toi, tu laisses à la femme, Jézabel, qui se dit prophétesse, enseigner. Alléluia. Et na bateau va pécher là. Ils auront un problème devant Dieu. Baza concerné. Pour moni généralement, et y na kati na batote, et y na et utika rabote, et ça na motomo apé ça là. Soit na maté anaï. Aïe c'est ça problème était ça la boue. Donc apé c'est là. Même si na lobby na ye a salia wate, mais yebike et sengeli a kende sala. Amen. Donc voilà ce que moi je voulais dire dans mon temps que awa tokolobela moi si pena mosala na Nzambe ezala misala ebele mais loko tobeni kaka na mato ezali ke kosalela Nzambe ezalaka na banoro ya Nzambe. Amen. Esalamaka ndenge Nzambe asepeli, ndenge Nzambe abongisa, ndenge Nzambe alingaka. Tokeba na bisala sala bato bakondima biso babeteli biso maboko batomboli biso bandimi biso basali nyonso bakosala. Mais ceux qui ont se retrouvé dans la race de Jézabel, ils ont passé mingi na tina na yo. Amen. Tout ça la musala oyo, tout là. Pour nous mokilia, tout ça na lifutité. Il y a solo, les foutis na biso na lola, mais tout ça la décidé après avoir servi Dieu, tout servir Nzambe pour tout joie les foutis na biso moné na lola. Amen. Tika Nzambe apambola libote ya basali na ye. Nandimi ete tokozala pe tozali libota ya Sarah oba tosaka Nzambe pe basalaka Nzambe kolandisama na eloba na Nzambe. Amen. Pisa soki question eza to na oyo tolobi comme ça na tiki mbala moko. Tuna boye so bimesi na mboka moko Nzambe asalo grâce mboka na bayebi Nzambe obandi koteya obandi kosala ti bato bakomi koya yo mwasi obandi kokontinue te osali bato so bayebi Nzambe. Voilà, question moko ndeko atuni ya motu ya makasi koleka nakanisi nanu motu atunanga question te. Okei na mboka songolo obandi koteya sango malamu bato baye bandimeli Yesu ebele. Pour moi, si Père Hugo baptisé, tout le monde était si capable de périsser. Peut-être que dans mon basi basala la montée tant sous ça, les camons européens moi physique les autres. Bato baye belé, basangani, babandi le sang. Ici dans un premier temps, dans un moment où on a choisi et le comme ça, il faut encadrer bato wana. Mais l'eau pour ça, les alliés, il faut ça la noki au bengisa. Bato oyo basengeli koya kusa ko encadrer ko kipe bato wana. Omoni tango l'église bandai ko sala, omoni église bato bakeye na mboka tel basala église. Si ma ko sala église tango so batindi sango na Jérusalem, batindeli bango batei bakeye ko kamba kuna. C'est comme ça que omonaka l'église ya Antioche esika oyo Paul akende ko sala musala. Tant bayoki pote bayoki sa kuna ki kuna bato babongoli motema na mboka kuna batindi Barnabas. Donc c'est-à-dire que na ngambo wana moto azalaki te batindi Barnabas baye Barnabas etango ye Barnabas na ju Paul oye na yebana na Paul pe ndimaki ye mutali boso mutandima ke Paul abongoli motema o Paul bazako kimaye azu Paul bakeye kuna. Je crois eza eloko esengeli kosala mais tant où habité est-ce que nanda ku mama bazalia bakamba pe prier nanda ku na biso na kati nanda ku tozana papa mama pe ko kamba prier et ça problème te mama akoki pe azana makoki na keles par exemple ndé to vanda lem zona ni tout ça la partage la partage ensemble mama pe akoki na ko ça la partage tout ça qui na prière. Il y a une chose très importante pour souligner que je ne permets pas à la femme d'enseigner. Dans un premier temps, vous savez que vous mais les gens qui ont belé et vous savez que ordre et vous vendez ça. Dans ordre et vous vendez ça, il y aura des gens où ils ont à côté les pour nous diriger
pour la musala musala. Voilà et bandi peut pour travailler pour fonctionner normalement comme église. Je crois que c'est ça où ils allaient répondre la question là. C'est comme ça au monde Yesu alobi bon. Bato bakobeli la Yesu ndenge nini? Bakobiki samande nini soki bayoki sangwa Yesu te. Bakondimela Yesu ndenge soki bayoki sangwa Yesu te. Po mutu abika fo andimela Yesu. Po andimela Yesu faut yoka sangwa Yesu. Po yoka sangwa Yesu il faut bato bateya. Po bato bateya il faut bato batinda ye. Généralement lisanga o etindi bato. Église o etindi bato eyebaka kolandela suite na yango. Eza bien te mutu mo alobi bon ata na teleminga ye moko na te sangwa so bato babongoli motema na websa bango église yango soki nakendeki nga moko naza na nini te il faut naluka bato bakoya mpona koencadre bato wana po soki oteisama malamu bato batikali na balabala oconvaincre bango teke fo bakende na église bato wana bakobika te mpo eza lokola nzete ekoli ebotami ekoli après quelque temps ekokauka ekokufa ebotaki nango nzete mais objectif ezalaka te nzete ebota boye lokola fleur mais ekoma nzete monene ebota mbuma donc ça va servir à rien. Tout travail évangélisation fait la suivi l'encadrement il y a une église pour bato na bakola bakeni boso na tei bato bayebele il faut nous orienter bango il faut nous luka bato baza approprié pour na kobongisa musala baya ba continuer basala musala wana. Question mosusu. Amen. Question ezati. Maman Justine.